ngunza nzambi. Tusadila salukia nzambi mukieleka. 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 Eza ya mvima mangi mukieleka. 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 Salukia nzambi mukieleka. Eza ya mvima mangi twavuluka. Vuvukia me muzambia moyo. Kemu antwanzako. Ngatuko sovangwa kyanza yai. Vuvukia me muzambia moyo. Kemu antwanzako. Ngatuko sovangwa kyanza yai. Mukieleka. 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 Ezidwa vuluka. Tusadia salukia nzambi mukieleka. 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 Tusadia salukia nzambi mukieleka. Eza ya mvima mangi twavuluka. Na kumba itatamwa na keno lino santu abasi mukimba mutanga ni topesio merci na nyonso ya malamu esaleli biso kala na yo obateli biso semaine mobimba okundeli biso bitumba ya ndenge na ndenge oepargne biso bana na badanger oyo tosili komona te mpe okomisi biso na monga oyo na kimia nzambe na biso topesio merci papa toseli kosolo te nzambe na biso totiki monga oyo na maboko na yo totiki ebandeli ya programme to assiste biso tosengi Saint Esprit na bino ezala na biso pala na yo ebando na biso totiki yango na maboko na yo totiki pe papa wa ya suka tozela yango bifuti oyo tozali na bona tata mwana pe molimo santo amen. Tokofungola mokanda na biso na mokanda ya psaume 50 tokotanga kaka chapitre moko 6. Psaume chapitre 50 verset 6. Olonanga mabenini nasalela yo onakoma mitelengano boye limbisa mabunga na ngai pona mona nkembo na yo tata yokelanga mawa Nzambe na ngai nkolo na ngai mabenini nasalela yo mpona koma mitelengano boye limbisa mabunga na ngai mpona mona nkembo na yo tata yokelanga mawa limbisanga tata kwete na sepela yokelanga mawana mona yo kolonga epai na yo nde nakobikisama epai na yo nde nakobikisama limbisanga tata kwete na sepela yokelanga mawana mona yo epai na yo nde nakobikisama epai na yo nde nakobikisama
kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Komi petola Nzambe akolinga kama sumute. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Komi petola Nzambe akolinga kama sumute. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Komi petola Nzambe akolinga kama sumute. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Komi petola Nzambe akolinga kama sumute. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Komi petola Nzambe akolinga kama sumute. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh. Mboka kamba mboka ya bule epemelo ya Yahweh.
Mwana mpe Molimo Santo. Tata Nzambe ekolo Yesu Papa Simon Kimbangu Kiangali Molimo Santo Nzambe. Totondi yo botondi pamba toza Nzambe obateli biso poso mobimba uta dimanche tozalaki esika oyo yo obateli biso tokutani so mokolo lelo na nkini tozongisi merci. Toye na ndako ya Nzambe Papa mpona koyoka liloba na yo po ete mokolo asuka tosepela. Pamba te libondeli ya moto ya masumu ekoyokanaka te epai na yo. Molimo Santo Nzambe limbisa biso oyo tomati na esika oyo yo Papa mingi bazali na bisika ya pasi na ngonga oyo. Banda tongo azwi mpe traitement te pamba te aza na mbongo te. Po ete mokili mozwa kimia na kombo na yo Tata Mwana mpe Molimo Santo tosenga nyonso. Isufumu ungwa Mungokange kumwilikina kutu esambu kiametambu. Holy Spirit, we would like to first say thank you for everything you have done for us in our family. You have given us the opportunity to meet again today while people who have been with friends, family, and all along with us. It is not because we have more people special than them, but it is because of your grace and mercy on us. Second, we would like to ask for forgiveness. Please forgive us with everything we have done in your eyes that was not pleaseful. Please forgive us. Also, don't listen to praise from sinners. We also meant everything he was said to not be from him but from yours. Also like for you to give us love so that we can love one each other as a peace. Of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mungu kwange na kwange kumwiko kiametambula. Ebele kati na biso toye na basante ya malonga te kati na biso papa babele mpe bazwaki opportunité oyo kolonga te kasi papa na baye bazongisi milimo epai na yo papa tikete ozala te mokili bauti ezali ya masumu makambo ebelebele ozali kotumisa biso papa ebele mpe bazali kotambola na bisika ya ndenge na ndenge yozala na bango papa tobengi kimia papa Simon Kimbangu tozali kaka bato limbisaka biso na nyonso tokosalaka ya mabe pamba te posa ya bana na yo ete tosala ya masumu pasi pamba te yo ntango okitisa tikete kofortifie biso pamba te tokokolonga komisaka esika oyo toye ya eglise papa tobiki ezali sali tozali kaka kolowe kasi na ntango oyo biso tobandi programe na biso papa tikete ozalaka na biso elongo pamba te ezali sali oyo bato ebele balobaka yango na baseremoni na bango ya ndenge na ndenge kasi papa Simon Kimbangu au moment oyo biso toyaka kokota na sali oyo eza tuso sali oyo bango basalelaka baseremoni ya ndenge na ndenge te kasi ekoma eglise kimbangiste yango na papa biso moko tokokopetola yango te kasi tobelelaka présence na yo te tikete ozalaka na sali oyo pamba te place biso tokolongolaka mapapa tokotikalaka makolongulu tozwa bénédiction oyo ya papa Simon Kimbangu kasi oyo ya bayaka liboso te pamba te baincantation bandenge na ndenge ezalaka na basali yango na papa Simon Kimbangu tobeleli yo présence na yo ebadeli ti suka ya programme na yo ya biso awa topesa mwana moboko na yo so tosenge mabeli bisa biso so tosenga ta moko koma na moko na bomoi na komba tata mwana mpe tata mosa tosenga na maso amen.
papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe molimo mosantu papa leleko oyo biso bana tosangani na esika oyo na ntina mosusu te na ntina okumisa mpe koyoka liloba na yo tobeleli yo papa ozala na biso elongo ya solo ngonga oyo ezali ngonga oyo mwana atamboli esika bani bino bazali na ntina ete na ntina misala papa wani bino bacelo meya katikati na sangi ozali nzambe oliaka mosolo te kasi tongali ngombaga papa ena bongo tosengi kwa kopambola biso nyonso toza na katikati na esika nzambe ya mabe ya bolingo papa ni toloba tosengi présence na katikati na biso sunga biso tambwisa biso kokisila biso baposa na biso nde ezali mawa mpe bolingo na yo na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen. Tanga na chapitre na Luc chapitre 17 verset 2 à 3 makomami ezali boye mutu ya mukanda ezali mpona mabaku mpe mpona kondima makomami ezali boye bokeba na bino soko ndeko na yo asali lisumu pamela ye soko abongoli motema limbisa ye ata asali lisumu mbala sambo na mokolo moko tobondela na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu tata nzambe nkolo yesu papa Simon Kimbangu Kiangani tata tobeleli yo esika oyo tozali na ndako na yo mpona kozwa mateyi na yo ndenge yo kolobaka na biso tata totie lika na biso yo mpe okozala na biso elongo programme nyonso tu ekoleka awa ebandeli kino suka totie yango na maboko na yo tata kimia tosengi ebandeli kino suka na kombo na tata mwana mpe tata molimo santu amen. Tobandaki na mokanda na biso ya psaume totangaki na psaume 50 chapitre moko kaka ya 6 na mokanda na biso ya psaume toyebi koko na biso David ndenge ye akomaki bamikanda oyo tozali na yango na psaume mikanda presque mingi ezali ye takomaki bamosusu bakomaki me batiaki yango nyonso na kombo na ye pamba te bamosusu wana bakombo na bango eyebanaki te na yango batiaki yango na bakombo na ye na mokanda wana mikanda ya roi David mingi bakomeli biso bazokolakisa biso ndenge nini tokosengaka epai ya tata nzambe pamba te na ntango ya kala bakoko na biso ya kala bazalaki komona nzambe te baprogramme na bango nyonso tu kosenga fo bayebisa fo bayebisa na bon bazali koyebisa yango na Moïse nde ye azalaki porte parole na bango mpona kokende kosenga pa ya tata nzambe ndenge bakoko na biso bazalaki na yango pusa soki basengi pa soki Moïse akei pa tata nzambe oyo nyonso nzambe akoloba na bango yango nde Moïse akoyebisa bakoko na biso kasi na ntango na biso différence ezali na ntango na biso tozali juste na banzambe na biso banzambe na biso tozali na bango baza koloba na biso oyo nyonso tozali na yango posa na ntango na biso tozali na avantage ya mingi par rapport ya bakoko na biso oyo ya kala bakoko na biso bazalaki mpenza na mwa badifficulté mpona komona nzambe ezalaki na bango difficile mais biso tomonaka nzambe oyo nyonso tu soki olobi lelo oyo nakende kosolola na nzambe okokende kosolola na ye nzambe apesi biso privilège mingi na ekeko na biso oyo ya 4e génération en tout cas tozali na chance par rapport ya ekeke oyo eleki yango bakolobaka na biso ekeke oyo ya 4e génération ezali ekeke ya suka ekeke oyo mpe ezali na chance mpona kokota nango na lola pamba te papa nyangenda akolobaka na biso na ekeke oyo tozali soki okoti lola te ezali kaka buzoba na yo moko pamba te bapesi biso ba privilège nyonso tu
tozali direct na nzambe tokosololaka na nzambe soki olobiki naza na posa nasolola na nzambe okobima okepe nkamba okutani na papa Simon Kimba okiangani okosolola na ye me na kala bazalaki na badifficulté mingi na yango papa Diangenda bandaki koloba na biso kozala kimbangiste ezali chance soki ozali kimbangiste oza déjà na 50% ya bokonzi ya likolo na kotambolaka banda na botama na mbona na ngai église oyo balobi teke o mundimu oza déjà na 70% ya avantage mpona bokonzi ya likolo tomona yango kaka na église kimbangiste ya yango tata mama église kimbangiste toyebaka ezali église ya molimo santo makambo mingi oyo ebombama na mokili tokoyokaka yango kaka na église kimbangiste tata nzambe aza kopesa biso nyonso tu oyo tozangi po ete tokokota na bokonzi ya likolo soki tobebisi ezali kaka erreur na biso moko avantage nyonso tu oyo tata nzambe apesi biso ezali na biso moko donc kobebisa na biso ezali avantage ebele oyo nzambe apesi biso na psaume toleki toke na mokanda na biso ya exode na mokanda na biso ya exode tata nzambe apesi biso mibeko nzomi yango na liloba kasi biloko mibale kaka ye nde asalaki na maboko na ye na biloko mibale wana akomaki 10 commandements oyo tozali kotanga sikoyo na exode ye moko akomaki yango na maboko na ye à part 10 commandements kosala ndenge asalaki Adam na maboko oyo nyonso etikali asalaki yango kaka na liloba longola te nyonso tu ezali mibeko tosala yango ndenge nzambe akomaki yango pamba te na mibeko calcul ezali te soki olobi olongola mobeko moko seke mibeko nyonso tu okwesi yango okosalela mibeko nyonso zomi ndenge tata nzambe akomaki yango na mibeko zomi wana tokobeta kaka sete na mobeko moko koloba matatoli ya mabe na moninga na yo te na matatoli ya mabe na moninga na yo te ekomemaka biso na mabe ebele ekobukisaka biso makambo mingi tokozalaka na yango mposa kaka na matatoli ya mabe tokoperdaka yango mingi tokozalaka na matatoli ya mabe okoloba matatoli ya mabe na moninga na yo na matatoli ya mabe wana ekopenda bokabwani wana meme tina famille pokaka na matatoli ya mabe koyina na ekoti matatoli ya mabe meme na bagroupe tokokomaka na basub-groupe na église pokaka na matatoli ya mabe groupe mosusu ekolinga groupe mosusu te bokabwani ekoti meme na groupe moko groupe ekomi na 2 camps mais ezali groupe moko mais ekomi na 2 camps pamba te matatoli ya mabe ekokoma ebele na yango tata nzambe apekisi biso koloba matatoli ya mabe na moninga na yo te pamba te na ndenge même na bakompagnie matatoli ya mabe to partout matatoli ya mabe matatoli ya mabe na mozalani na yo te toke na mokanda na biso ya ligue totangaki na mokanda ya ligue na chapitre 17 de tina 3 natangaki chapitre yango te na mokanda na biso ya ligue balobi na biso boye bokeba na bino soko ndeko na yo asali lisumu pamela ye soko abongoli motema limbisa ye ata asali lisumu mbala sambo na mokolo moko na chapitre oyo bazali koloba na biso ntango nyonso tokozalaka na mokili oyo tozali partout tokokutanaka na makambo ya ndenge na ndenge kasi na mibeko oyo liki ye ayebisi biso bokeba na bino pamba te matatoli ya mabe ekozalaka mingi okomona partout oyo yo ozali kokende okokutana na mutu oyo apetisi yo libaku
kasi nzambe alobi soki moto abetisi yo libaku ete fo kofongola motema na yo pamba te soki otie kanda na motema na yo ekozala malamu te ndenge balobaka na biso kolala na kanda ezali malamu te pamba te nzambe akotambolaka na nzambe akoya avisite yo akokuta nyonso tu nzambe mpo na yo nakanisi akotikela yo ezali na kanda ndenge moko bakolobaka na bilala na kanda soki olali na kanda na butu wana mpo nzambe epai na yo akoya kovisite yo le lipamboli oyo nzambe aliyilaka okokozala na likambo oyo kanaki osala soye esimbi te ebeti poto pamba te peut-être ozalaki na likambo okoko kozwa yango eleki moye kozwa yango ezali te yango tata nzambe alingi te mutu akokaka kozala na kanda soki ozali na kanda yo moko misilisa deja kanda wana po ete nzambe akoka kokotaka kati na motema na yo balobi na biso lisusu soki moninga na yo asali yo mabe yo avant ke mutu wana asali yo mabe akoka koya kosenga bolimbisa epai na yo yo moko nanu zala na motema ya kolimbisa ye ndenge tokozalaka omoni te moto asali yo mabe lobi mais asali nga mabe mpo na nini ko mais peut-être ayebaki te nzambe alimbisa ye tokoka kozalaka ndenge wana ndenge mabe eye yo moko na kati ya motema na yo singa yebisa nzambe ke nzambe elimbisa ye peut-être oyo asalaki ayebaki te na suka na mosusu bakei bayebisi biso balobi mutu oyo wana asalaki yo mabe soki aye mbala sambo na mokolo moko ata asali yo mabe mbala sambo na mokolo ekozongela yo pamba te yo oboyi kolimbisa ye na yango tata mama toyebaka ekomi ntina bana mpe omona boyokani te mama wana na mama na biso lokwa bayokanaka te biso mpe na mama wana tokoyokana te ekokalokele kaka chaîne molai pamba te mabe esi ekoti yango tata nzambe alobi na biso tokokaka kolimbisanaka soki toza kolimbisanaka mabe ekozala na biso te mpi bokonzi ya likolo ekozala na biso polele mpona kokota tokozala na difficulté te kasi soki mitema na biso ezali na mitema mabe na kati nzambe akozala distance na biso nzambe alingi ndenge wana te nzambe alobi tosalisana tolingana po ete mokolo suka oyo nyonso tu tokosala malamu tokoka komona nkembo oyo ye abongiselaki biso na yango oyo ya moke tozwi tika tata nzambe apambola yango na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen tobondela. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ces jours. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire des siècles des siècles. Amen. C'est loué, et c'est loué, 1, 2. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Monongele, lusalaye, lufufamu. Gele kwatata, gele baka, ngolo zapa. Kaditangwa meya sala ilungidi. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Lusala elufufamu. Gele kwatata, gele baka, ngolo zapa. Kaditangwa meya sala ilungidi. Beno papa, memono ilungidi. Mulu pangula mera lomo ilusitidi.
kaluyo iko. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Kosoka nunga kobuna kizoba kyandi. Beno bangu bemono iluvwi. Mulu bangu lomela longo ilusisidi. Luto mavonda ye lulunda mambuma. Mono kisisidi mutu kufutako. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Zola sikubisa lukalu yo iko. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Kosoka nunga kobuna kizoba kyandi. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Yerusalemu nyapa ikundanga tata nzambi Fumu Yesu ekata mwana zera. Papa Simoki Maukiangani oye! Papa Simoki Maukiangani oye! Papa Simoki Maukiangani oye! Papa Simoki Maukiangani mwana zera. Olinate kutke kut yekaka. Na bongo tata ya mwana pe tata mosan tozola na mateya na biso ya solo tozala mokuse na mwa commentaire tosala pamba te bapapa na biso ya presse bakobongisa biso deya maloba papa na lelo oyo bapesi biso masanta laquelle ye nde toyoka plus pamba te nde azali nzambe na biso kasi na mateya na biso ya pokwa lelo nakozwaka bagrande papa na biso ateyi biso abandeli na mokanda ya psaume nzembo ya bayuda kuna tangi na psaume 50 azoyeka verset moko psaume wana eza psaume ya Asafa kuna bayebisi biso le seul juge eza kaka tata nzambe nde tata nzambe ye nde moto akojuge biso nyonso nde tozali awa yango wana ntango akei na mibeko zomi ya tata nzambe oyo atangeli na exode kuna bayebisi biso comment est-ce que nous pouvons nous comporter ndenge tokoki kose comporter par rapport ya
chrétienté na biso par rapport ya kondima na biso atake bandimi ndenge fo tozala mibeko nde nini tata nzambe apesi biso tolanda po ete mokolo suka tosepela elongo na basantu na ye kuna papa na biso atire mobeko moko alobi matatoli na lokuta abi ete matatoli na lokuta yango nde ezali kopanza biso nde tovandi boyeba na papa Simon Kimbangu masenginya katikati na biso yango nde ezali kopanza biso kasi batata na bamama na ntango tokomi papa Simon Kimbangu azali koyesa biso ke tozali so na ntango na dispersion te alors ngonga oyo tokomi ezali ngonga oyo papa adoyesa biso ke soki tosala erreur bobotela biso maplace na biso katikati na lingombo donc mutu na mutu ndenge aya na kati na lingomba oyo ndenge ayaka na lingomba oyo ayeko tobikisa milimo na biso ntango yango oyo totika oyo nyonso ezali kosepelisa nzambe na biso te totosa mibeko ya tata nzambe tosala yango fidèlement et puis tozala na bolingo tolingana entre biso na biso pamba te na mate ya papa so tolandi kuna alobeli bolimbisi mais bolimbisi esika bolingo ezali mabe yaka te esika bolingo ezali bolimbisi ezala facile donc tolingana na biso na biso nde toyeba kolimbisa bandeko na biso babi ata moninga asali yo mabe 7 fois aye kosenga bolimbisi 7 fois il faut yo olimbisa ye pamba te yango nde ezali na biso bana na tata nzambe elo tokende nango na pokwa lelo oyo batei biso ezali ete toyeba kolimbisa baninga na biso pamba te biso nyonso tozali bato na masumu tata nzambe alimbisa biso baki ete tolimbisa po biso mpe balimbisa biso epai ya tata nzambe ntango biso tosenga nzambe alimbisa mabe na biso biso mpe tolimbisa oyo baninga bazali kosala biso neti mabe yango wana ezali likambo monene ya motuya tokende nango na pokwa lelo na ntina mateya kuna toleki na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu tata nzambe kolo yesu papa Simon Kimbangu kiangani nzambe molimo santu papa ya mboto bandaki na biso tobelaki ozala biso elongo papa asiste biso kobandebandeli ti tokomi na suka insida ezali te opesi biso bilei na ya bomoi ya solo papa oyebisi biso ete totika oyo nyonso ezali kokabola biso totika matatoli na lokuta papa atiki ete liteya oyo tokoka kotambola nango durant toute la semaine po ete koka ede biso atanke bandimi katikati na lingomba na papa Simon Kimbangu ya solo na maloba na olobi totika oyo nyonso ezali ya mabe ezali kokomisa biso mosika na nzambe na biso papa ya solo tozali koyoka kasi isungi na onde makasi na onde yango epermettre na biso totya oyo nyonso tozali koyoka pratique pamba te monguna satan na ye mpe azali kosepela te ye mpe posa na ye ezali ete na mokolo na suka akende elongo na baoyo aye posana ezali abungisa oyo ezali bana na yo papa yango tolela epai na yo nzambe na biso pesa biso makasi yo nde tambusa biso ya solo tozali na bitumba ndenge na ndenge mingi yo kundela biso tozanga koyeba nde tozali kolela epai na yo papa babitumba ya molili babitumba oyo biso tomona te bundela biso tika ete biso tozala bana yo ozala nzambe na biso kobanda lelo libela na libela ya solo papa biso na biso awa toni tokabwana kasi okabwana na moto te yango toyi komitika epai na yo durant toute la semaine papa azala na biso bisika nyonso tokota tokobima oyo nyonso tosala papa ozala liboso ozala mpe nsima po ete okoka kotambusa biso totiki bana na biso na maboko na yo papa na bakelasi esika bakendaka partout esika bazali totiki bango na maboko na yo papa tika ete ozala mobateli mpe mosuni baproblème ya ndenge na ndenge esili kozinga biso papa mingi kati na biso tozali na baproblème ya mikanda par rapport à immigration nzambe ozali nzambe oyo okota partout papa toleli epai na yo pesa solution na baproblème wana mingi mpe kati na biso bazali na mposa ya kobala papa bagene papa apesa baposibilité baoyo mpe babali papa oyo bazali kozwa bana te papa yo opesa bana baoyo mpe bazali katikati na mabala papa kotika te satana akota aya odétruire aya obebisa papa yo ozala mobateli na biso komisila biso nde ezali mawa mpe bolingo kimia tosengi na banzoto mpe na milimo na biso kimia na baoyo nyonso baza na bahopito kimia na baoyo baza na baboloko baoyo baza na bavoyage baoyo baza na bisika ndenge na ndenge ya pasi kimia papa tosengi katikati na lingomba na yo kimia na 3 Congo Afrique mpe mokili mobimba
tika ete mawana ozali kona biso loba mongongo na yo telemisa bendele na yo po ete kimia ekota ya solo na mokili mobimba na nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu amen tokende malamu.